L'histoire des gens de Kina TV, bandeko, mobala yaya bima kana ba lek ya mwasi na ye. Yo koufe li gars songi songi, ko lande la raba vie abad. Mobali non nanda kazo sasa ba lek na yo. Yo yebite moussala ka ko soan ni sa kambanda. Wona ko se ka kambanda. Me yo mwke kwe liyo na makolo zo ye ba mouti. Bandeko. On se retrouve juste après la pub. Kouba sali langa, kouba di langa yaya. Kou limbanga ite, po moussala langa yangoy. Juste après la pub. Oyo lobo kwa nanye ya jiperos koutir na France précisément na mele couturière pe designer mounene ya bana mboka ya bafrike nyonsoto ndeko ala kotonga robe veste ensemble ba coupe nyonsoto ba roba mariage oyo nyonsoto yo kolinga ya kotongela yo aza na batisi aza kotinda partout na mokili bandeko na nga talaka moto azotongela première dame en place talaka basoki mwasi ya mokonzi andimi seke mosala ezali jiperoskuti soki atongeli yo bandeko soki baluli yo te seke yaka motema mabe ndeko na ngai kino lelo yozalaka kaka na baprete aporte keba boya kokuta na uniforme na sale ya makambo akala ezalaka lisusu te luka jiperos couture na France précisément na mele okozala desuté comptoir efanda atelier efanda jiperos couture ki mankin kaka jiperos couture soki mama première dame en place andimi ola champion na pe donc na acepte yo facilement jiperos couture mosala kitoko. Bonjour, bonjour, bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la vôtre, la championne, autre m'a dit. Dikina Doné Kanda, on a été la Kema Fumbe en direct de la Suède. Gros coucou à abonné, nous sommes Dikina TV. Partout dans le monde de Sikabozali, j'ai dit bienvenue à nouveau abonné, sentez-vous à l'aise. Ici, c'est la famille, on parle de tout sauf rien. Sans oublier, bah, sponsor officiel Dikina TV, ma héros dans l'homme. Ma papa na ba mama ya fondation Dikina, dollar, euro, pound, euro, pamba. Tozo lobi franc congolais na kwanza, c'est du lèche chombe. Yo yo soutena ka la championna spirituellement, physiquement, financièrement, moralement. Nzambe na ngaye mana ko pambo la yo. Bana ya Congo, Congo Brazza, Congo Kinshasa, Angola, Cameroun, Sénégal, Tchad. Tozo lobi kaka tous les cinq continents, polo, ba te ko la championna bon. Tous les cinq continents. Moyo kalisolo. Papa na biso chiko, musala na eko bima, na baleki ya mwasi na e. La championna, lisolo eza boye. Yana biso abalaki mobali esi akabwana. Azalaki na mwasi, bakabwana mwasi nenda eko kuta na grande sœur. Kop e monani. Grande sœur afandaka na Paris. Na France bandeko. On est Paris, pas avec Paris. Papa na biso chiko na mwasi ba fanda na France. Ndenge za la ka mutu msu soka deklare mwana. To yibite mwana ngo soka sala ki nini ngana bino to yibite mekop. Kete ngana na mwana na ngana deklare na asha bongo. Soko pesi nga mbongo na ko pesi makamu. Ndenge za la ka pesa makamu ba pesa u makamu. Grand sœur a solo na konesansu wana. Basala ba yokande ba yokana. Mukanda pe vize se bima ki na mwos kongande sko fali na ya poto po regroupement familial boye li kaka. Na mukanda wana aji zala ki na sena. Aji na nga ya solo la championa zaye deja na 20. Mobala yaya ayaka yaka na ebija. Liboso na nga ye zana grand sea na nga ye ya zana 23 ans. Nga na 20 ans. Mobala yaya yaka kini de tan zao. Na aji na nga ye la championa na denga mabete. Nga mwona na kogaye po kufute la biye ba sombe nga ka biye. Nga mwona na kogaye kene. Nga mwona mukanda te ki kop. Ifo lesa so ki ndeni te. Grand sea ka lobi ke te. Mwa ba komplikasyon pe koyu ko zala. Par rapport. Zela. Mobali na nga ya ko sala nini. Ako ya ko zwa yo po. Botambo ane nzela po ya yebi nzela yango. La championa. Na zeli pe mobala yaya. Mobala yaya. Mwaya ya mbala mwaka. Tandere le Kinshasa zate. Il fallait qu'il t'en a braza na braza. Le bohébika la beach. A komi Kinshasa. A yepe a passé ba séjour na ye. Nga yi croyant ke. Ndenge ka yaya ye bisa ki nga yi. Metan tozo ke noko tala mobali ya grand sœur. Wana na yeko ye ba mouna sima.
Condamnable. Na loi. Dès nous avons la richesse à mon. Azara moussa mon, azara moussa mon. Tout à la moutou na politesse, na denga le site. Tonton Chico, azo tal la basia, ba leke a basi na denga ma mi. Albi ke te y photo ke na braza, a passe a konan de ton voyage. Mandeko. Ye, mona na biso ya mouki, aye baki na ete, leke na biso, aye baki itinéraire ya voyage ite. Ya ibika ke te, bazo voyager braza braza poto baneko nzoka ton chiko kanga tikali na mwa mikola kozonga a fait des sorti ki aide ka braza na le ka mwa sina yi alobi la championne to koma na braza pale to voyager partir a kuna po ye mwa matana ya kopo ya Kinshasa ezate par rapport makamba mikanda bino boyebika bandeko na ngai na mwa si na le ka mwa sina na braza braza o mwana na biso Neneta koma braza te. Neneta mona ayokaka braza na sango. Mboko yo koma te. Ton chiko azale ki na ba konesansi nena braza kuna ba yambi nenge zala ke tu ba koma ke sika ba koma ki. Pande kuna ngayi. E komine sika wana, mwa mobala ya komi ko senga leke ya mwasi na ye asele. A komi ko senga leke ya mwasi asele, bande ko kaka na moyi moyi wana vamba seze. Nene talobi la champion na mou ya makasi, oui, na si na yeba ki na mwa makambo mbali, pona sala ki na kopen na ngayo, na tika ki na Kinshasa. Oh, nabi me makambo o ni nyango mou. Eh, azo sala ngope na tendre site, na ndenge nete ki yanke. Nga na famina, nga na tiki batu. Nga na yeko zwayo, ale na olo bano parapor, osa anet sozo bude na ndenge nini. La champion na, na kanisi esuki wana. Na kanisi esuki wana. Kamarade na ye ko zwa biso to bini. Na bite na otika na otika la parapor a ndenge nini. Il faut ya oye ba kame mboka lem so ba question. Nga non non zwa natan ko sola. Te so to zotan ba na ko zwa natan ko souffle souffle o ma kam so di ba tini. La championne sali ke to sala ni to bima na mobala ya ya. Na mouto a ye ko zwa ye toke ko ta la Brazzaville. Ba ki ko visite Brazzaville. Na Brazzaville sika ba keyi ba so tambola ba tambola komi na mwa ba pokwa ba fande sika mwa boye ba liye ba meli. Nakanga kozonga mobala ya papa Chiko amemi leke ya mwasi na neneti omona lo baneti na paka juma ya Brazzaville esika basi bateka ka nzoto esika basi basi prostituaka juste kaka kende kotuna yo somona mobala ya na yo ao memo esika ala kiso de sorte ke nzota mwasi zeyo yo ute par exemple akeyi kuna na Brazza na iye moko pe neneti na kamarade ya mobala ya ne bazalaki bazo so na ndenga kuseka mais alinga kaka affaire comprendre dit que moi c'est que nzota moi c'est le côté quand on a voyé biso boye tala na mbongo wana na koki na mwasi avec la championne vraiment na koulo ba déjà avec 10 dollars 15 dollars okobi mana mwasi par rapport à ba francs na bango ba sali la kinga traduction moni mbonga lobi eza ba 10 dollars 15 dollars okay na mwasi soki po pese na si ya wana ekosala nini okokende na ye la championne kanisi ni kambo isuki wana na kanisi ki ni kabwe suki ya mwonde saba maison de passage. Eh, donki bazwa ke sika, yaya, leki, na mobala ya ana. Tonto wana aya tiki bango. Izala ki ba 22 ya pase. Mwana biso leki na biso neneta koti. Ba koti porti moko na mobali ya ana yi. E komi kuna, mobala ya ana ye, a viole ya ku viole, selon neneti. Abi la champion. Mobala ya ya zolo banangay. Yo biyo ngana sombe yo. Plus de 2000 dollars. Oebi na 2000 dollars. Soki ngayi na lobi na kushe na basi na mboka oyo. Oebi za kombye. Na ose mwona malembe to kende na yo. Zo sa ilanga minene. Epi na kanisi ke naza afer avek mwa so ebi mibali. Ten zoka yo so ebi mibali. Zo sa ilanga bani. La championa. Respe no ya mobala ya ya. Je m'attende pas. J'ete viole cette nuit la. Et ça retaki kakate. To sala ki au moins 3 jours na Brazzaville par exemple toye Brazzaville lundi pour na voyager jeudi.
Mobala yaya, kusha na ngandenge. Ndenga lingaki. Na kome ki deja frustré. Na zo ye bate na lobani. Na Brazzaville la championne. Na zana simi te o telefoni te eloko te. Na zo soro la kana grand ser na ngana nini. Na mo telefoni ya mobali na ye. E pi mobali na zo yele la mga livansi na ndenge ke tende na mouni peti na yo. Le ki no. Toro sa makamu. Oh, pe sa biso problème na poto. Ah, mais na ndenge ni na bite na moni ya za ba fi ba jara ba no ba yo ka ate. Oyo ba ne di kamoso sa ane tazo boude yo. La championa. Tan ou grand ser na nga zwinga yi. Ataka ki nga deja. Ya oyo non koto komi poto te. Mouta longwe apon na waya ko zwa yo zo boude yo na ndenge ni. La championa jete deja fragilize. Ya ya zo so wananga to longwe ki nchasa mou ba na abuse nga yi. Azo zwa nga na kukangi na mamba moko. Jete deja fragile. Na selesa ki na maboka mwa na mobali wana o aza mobala yaya. Après 3 jours to voyager to komi poto. Na chante. To komi poto, tango to komi poto na monika me mwa na mama na nga courage yaki. Na chante na courage e yaki. Tango na tema ko na nga na poto na moni yaya vraiment na tikala ki suko sele te a coucher na nga. Malgré à cela qui bat tentation, nyon soke obo, na tika la esu ko sedete. Pokou na grand sera zala ki, soka meka kakaka na niga ki na yebi sa yaya. Nesan nabi na po yebi sa yaya, na tika la esu ko kushi na yaya. Chose grave la championa. Ex mwa si a tanto chiko. Ma diskita na grand sera na nga na telephone, par rapport ya makambwa bana, ndenge makamba zo wele za makamba mwa mikolo na yeba ki penza. Na zolo ka yaya, nda zo finga mbanda na ye, eksi mobali na ye. Ndumba, famia ndumba, yango mobala sakana na bino nyo sotu. Mobala bimana ba leki na onyo sotu li bota ki ndumba, basi ya ba ndumba. Na championa, jete choke. Jete choke na ndenga ko sakana te. Na bi, ah, seke zali, karate ya mobala yaya abimaka na bandeko ya basi na ye. La championa. Tango mobala yaya bandeko ya kimi. Bandeko tambola souvent. Souvent. Na yaya nango ya 23 ans. Même ata tango yaya yeko swanga awa. Tango mobala yaya yeko swanga. Basa leki tout le temps. Na grand terre nangayi. Tango na kumi pe na poto na obeta ni solo makabu. Deja bambou lese le kaki. Mwa esprit ye fongwa mi baso nyeza le susute na afontan de konanga. Na tout le vie, est-ce que yo bimana mobala yaya? Oh, pour nami, nous sommes bandés, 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 na yebite ki azana malade, azana na malade, tina lingi kaka o konfese, azana ina malade. Donc abimi nanga, abimpe na yaa nanga. Me grand ser, aswani sakambanda, point sensible ya grand ser, point sensible na yeza kaka, longwa kuna, ndumba, ya mwono bala akusha yo, naba neki na yo. Me la championa, asali ya mwope, na libota na biso, ya ya yebi angote, ya mwono azo tuna. Le lo naza deja awa. Nazwi bak nanga deja. Na komo sala mwaba misala. Ndenge za la rakak. Mwope sa nga konsey. Na linga koevi sa grand sera li kambo. Aye ba ke mobali ne seye mwen seri. Aye ba ke mobali na ye. Abiza nanga. Abiza pe na grand sera nanga. Oto za ba neke pa na ye. Ndenga sol atilike la kambanda. Mbanda ana bo mali bala po mobali ya sasela ye bande kone ya basi. Mobali asasele bandeko ya basi la championa. Ya kendara kaka. Na komemao na poto. Ako sala de sorti ke. Oza la feble liboso yon kwa kushe na ye. Musala na ye ya ngo wana. Ya anabiswa ye barate ke. Mobali na ye abimana nga. Abimana grand ser na ngaye. Tangwa seka kambanda na ye ke ndumba. Famia ndumba. Mobali abimina muyo. Abimina bandeko no nyoso. Mobali na sale mwote na famina niso. La championne. Ya yaza tellement distrait. Aoye mama kabozo sali mate. Aoye bakutu teke mwwe na tele milaranga de temps en temps gande na bouyaka. Grand ser. Mwbe nazo ke nou kouzwa leki. Non, on en dis qu'on vient pas. Mais yebe itinere. Yebe itinere.
Il y a voyage. Parce qu'on fait là 3 jours dans Brazzaville, qu'on s'en la ligne, qu'on a pourquoi rester 3 jours là-bas. On nous a dit qu'on y a des gens qui ont été habités. Et ça, on a dit distrait la vie. Ma suis dit que je suis dit que je suis dit que je travaillé mal à dans la classe. Je suis dit que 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 je suis dit Yo kaka distraction na distraction. O koti awa, o bimi, o zongi si bo. E sika barando, baza, yo. E sika makamno se mabe, yo. Makamezo sali mananda kuna yo te, o zo mouna te. Ko chola kaka moninga. Ke no, mobala bimili e na bande kuna ye. Me yo pe mama. Mama e, yo pe mobala bimili na bande kuna. Mobala bimili na bande kuna. Mobala zo ke nuko zande kuna na Afrika. Ya ye ba itinerer. Ye ba itinerer. Pour que nous refondons pour 3 jours, il y a Nini. 3 jours, il y a Ngika. Il y a Mwamba. Mobali na yo. Je na ye angouana. Obi marakaka, nabale kya basilo kwa kindoki. Oya 23 akuna. Makambu nyon sotu, yazo kansaba ye komema ye. Nzo kande tellement makambu sali makike, oyo nde ya 20 ans, ya solo akende. Oya sali ki par rapport oya 23 ans. Mais mon bali na komi na Kinshasa zo kosa même ne kona mwasi mususu kete aye kozwa ye ayende kwa mwasa panzana. Yo ye bakate, me ye pa bimana bande kona basi. Tout la mibali. Bande kona. Il faut protéger la famille est sacrée. Je suis une femme mariée. Na solo la kana ba leki. Ya ya, o mwende nge zabouye. E uzala sonya li bota. E kozala sonya li bota. Ata ke o ngana ko ye bate me conscience no ko kosa ya ngoti. Pour le bâtir que vous souki les mousses, ton hollandais y est. Où est-ce que vous avez dit? On ne peut pas laisser les choses pareilles passer. Mais yo te, te, vous êtes tellement distrait, distrait, distrait. Dans ma camozo, les canezo, le roi, ou le cola, ni les distractions, il est que tellement marade. Ça vous c'est quand même banda, y'a pas que vous balle, non pas du mal à baler qui n'a eu. Moi, si à mon bali na yo, maman bana no babota na ibana, oya bo mali bala, pomo bala, sa sa bande konaye. Voyage qui chasse ya les kabasi moussout, hein. Koudia soso, koudia kousabala. Kaka famille a basti. Ndenge mon pastel yon me panaye. Ndenge mon pastel yon me panaye. Alinga continue en otina poto. Leke no kanda yo ke te, lo kwa ya ya zali, brasi zaki mboka mpaya. Na se retouve nan ndaku ya nini. Na se retrouvé sika moko boye la champion ozo yebate. A me mingai na esika bandumba bazala. Pona ola sanga ke mwa se aye no kote. Na mbongo nga na sonwe lo biye. Zo ka yete mta somba biye ya ya. Ya ya na nga mwonda somba biye. Ya ya na nga mwonda somba biye. Yete mta sombi langa biye. A la ki singa na onkete. Na kwa kushe na mwa se na pese di euro. Yo ba sombe lo biye a pli de 2000 euros. N'a plus de 2000 euros, il n'y a pas si combien. Yo, tu as dit que tu ne fais même pas, il faut céder mbala moko. La championne a violé nga. A violé nga. Après avoir violé nga, et puis ils ont minimisé nga. Moi, je croyais peut-être que tu étais vierge. Ou tu es dans ma cabosse, tu as le fond de la vie. A violé nga. Et c'est triste. Si on monie la championne, on dit maté. Que yende m'ta sara ma cambouane. On dit maté. Asana ba ya ya ta parence et kosa ka makasi ta onu ngula champion ndalo ba bien mona mwa so so kaza kulunya te se kaza kulunya so kaza kulunya te se ka koza la lemse bazala ka voisin na jambo njo ka te banzunzu ka ka depuis bon mois pono kosi so se nga ka te ona mina masango pona lo ba te ya ya il suffit ka mai ou ben ji ou ben te mi de ki se bon boso na nda ko bela o mina masanga ya na ofanda likola avion na kumbyango. Baninga bazanga na kati kwa apkende na avion menga ofanda Nicolas Elise. OK na mimi. Isa mama, ma mama tuza la vigila. Tango yibi ke te mobali na yo azo kende. Ya solo na bandiko na basi. Solo la. Solo la e kolo pantalon. Yo yibi ba ngonde ba raison. E kolo pantalon ya ya. Pona iloko. Kingwe ko buka. Pona oyo.
likolo pantalon kingo kobukana mpona eloko alalaka na mokaka nango soki ese telemeli eke te fona bima na baleki ya mwasi na ngai nde naokende ozai wana fona sala tuya ya kosala bamanevre soko yusuf ozala mwasi moko eveye bosani 3 jours na brasa soko okomande bie oyebi ke te bolonga jube mpona kokoma jure trop de dodo dans la vie, c'est pas bien. Et si quand vous allez veiller, tu dors. Là où il ne faut pas être veillé, vous allez en live à 5h, 8h du temps. Mais ma camba famille, on me route là, là pour nous. Elle dit qu'on a gagné. Donc, quand on a une live, il y a moi. Aimer partager, bah, bon début à semaine. Na bah, champion, na bah, champion, encore une fois de plus. Bah, mes condoléances, na Mirabouka, mes condoléances, na Judith Diaz. On est ensemble avec vous. Vraiment, nos pensées sont avec vous. Des gros bisous. On vous aime vraiment énormément. Nous avons manqué bino. Vous avez dit vous aimez, vous partagez. Vous savez, sont vraiment malade. L'homme intelligent voit l'avenir venir et il investit. Maman Lopango Elombe, papa Lopango Elombe, cité Odimba prospère. Non, loin y a aéroport Yanjili, 5 minutes y a aéroport Yanjili. Entre Bibwa, na wende ya Bibwa, kuno kokuta ba terrain ou ezali kote kama na cité Odimba Prosper. 20 sur 20 na $3,000, bande koto beleli basi ya mayele, to beleli mibali ya mayele, ou ba yebiete ma bele e polakate, chaque année ma bele zwa kavaler, e lambo ko somba lelo lobi e komi na ngotombola, me ma bele o sombi lelo lobi e ko salani ne ko pesa yo mon solo. 20 sur 20 na $3,000, non loin ya aéroport ya Njili bandeko, okuta. Terrain ya plat, okuta terrain ya ngomba. Ça dépend posa ya motema na yo. Soko liyonko tonga na ngomba po mona paysage ya Kinshasa mobimba. Yo, soko liyonko tonga na plat, kaka yo. Ba terrain zali bien cadastré. Awa tobele li basi ya mayele, mi bali ya mayele, ba mona ka avenir pe ba investisaka. Benga numéro ano ko solo na boss Odimba na madame na ye bibi Odimba donc ba solo la ka plus que même makambo yango po ba yebi pasi ya diaspora ba yebi pasi ya poto ndeko kozala de suite olingo zala voisine to voisin na la championa yaya somba na baji na biso photo benga ba mama mapango mwa ba 10 ba 15 terrain po na lobby et pe sa takas. Bye, all.